Shalom, c'est votre humble serviteur, le pasteur Armel Anz. Et j'ai une annonce à vous donner et notre adresse. Notre adresse, nous sommes Église Mongombo, Kasangulu 33, Camp Christ Roi, commune de Kasavubu. Que la paix et la grâce du Seigneur Jésus-Christ vous soient multipliées. Ngolu Lanzambe ezala epa inabino. Dans un message, il y a coupé sabino message où ils allaient il y a fin de l'année, mais ils allaient message kaka à fin de l'année mais ils allaient message à rekota nambula sika. Et on a lingi que yo oyokanga malam. Nous allons lire la parole de Dieu et nous allons prendre le livre de Luc 24 et au verset 29. Mais ils le présentèrent en disant: reste avec nous, car le soir approche. Le jour est sur son déclin. Et il entra pour rester avec eux. C'est que dans les disciples, là où était Cléopas, qui était avec l'un de ses amis, comme on dit disciples, et il marchait. Mais il se posait beaucoup de questions. On comprendre que Pierre, au babengi Cléopas, il est tango yesu akufa ki anzima ki angote. Parce que yesu makambo yesu asala ki anzima ki yesu. À mon résurrection à Lazare, mais résurrection à Lazare est à la qui était zaki abato mususu. Parce que yé baoba na ye motema ne zakinde yesu. Ayoka na ye ba prophétie, mais prophétie ne télémaki na yesu. Mais mokolo yesu akufwaki ndenge bango basalaki yesu amoni yango pe ba ti yesu na kati ya tombo. Ya moni yango konzima na ye silaki parce que ekité la ki. Ce qui ekité lani yote oko telema na konzima. Mais mokolo konzima na ope ego simbama il faut que ça la keba. Pierre wabengi Cléopas konzima na epe simbama ki. Tomoni petelo alongwe na Jérusalem esika o prophétie na ezalaki. Esika o nzambe alobaki ne ainsi dit l'Éternel. Que esengelaki azela richesse o nzambe azopesani molimo santo. Bana nzambe shalom, basana nzambe shalom, Kinshasa Congo shalom. Nzambe asali biso grâce ya komona journal lelo kokota na mois décembre na bolingo nzambe tala kaka obanda janvier ti lelo nini tomoni te nini toyoki te ba mikakatano makambe bele ya pasi ya minyoko pe ya malamu. Baninga musoza na bango bazali susu te bazongisi milimo na bango pa nkolo mais nzambe azopesa so opportunité ya koilanda ye koluka ye pe koyoka ye aza na bomoi. Bana nzambe tala tokomi na décembre na nzambe oyo amesana kobundela biso yo moko katala kaka nini eleki mpo na yo nini esami mpo na yo soki nzambe wana ti nzambe tozobelela motindami na nkolo yesu masiya oyo ayaki mpo na kosauve nation na ye peuple na ye na ba oyo bakolande pe ko akondima ye akozala elengo na bango pona kobikisa bango. Mwana nzambe tala kaka tokomi na suka ya ane oyo makambo echange ke bongo makana ndenge bele ba musu bake ba prière ba musu bakoluka nzambe na ba décision ya komata ngomba ba mususu ba boyi kolia biloko po te nzambe asalela bango. Mais nzambe banda janvier banda ko sala banda kala namo boyi na bana na ye. Nzambe abande ko sala banda kala na batu pe oyo yo basambela kete mandimaka ke soki tozo vivre ezali nzambe azana bomoi. Po ete azwa bokonzi ya bonzambe atambola na yango. Eloka kuleka mulimo santo ezati. Mais tango ya mona ye kaka Yesu tina lilita. Bible talisi biso alongwe et akomoke na nzela Emmaüs, le chemin d'Emmaüs. Chemin wana za kolongola esika oyo promesse ezalaki ya komoko kende bisika mesusu na ngambo mosusu. Mon frère, ma sœur, le jour est à son déclin et l'année aussi à son déclin. Nani tokomi na suka te mende poko eza koyaka. Nani tokomi na suka ya mbula te me suka mbula eza koyaka. Promesse o bapesaki yo o balakaki yo tango mosusu nani ozwi yango te. Me nangina yebisa o petelo tango ya azali kotambola me monoko ne ezali kaka ya solo Yesu moto basalaki likambo
ya solo Yesu nani na moni moto moko o azana nguya ya koloba pe ya kobikisa bato kwa Yesu te. Mais comme azai ko tambola na liloba ta la Bible lobi na biso tanga bien na kati ya Jean 15 na verset 6. Babi celui qui demeure en moi, verset 6 à 7. Et celui qui demeure en moi, et quand tu prieras, je l'exaucerai. C'est-à-dire qu'au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Bazali kotala toujours nzamba osaila bango. Bolingo wana nzambe wana oyo kobanda janvier tisikoyo na ba problème na ba dégâts na makamebele yazaki nzambe oyo apesi biso nzela to koka kosambela to luka yepe akozala ya nokati na biso nzambe na biso alimbisaka nzambe na biso apesaka nzela nzambe na biso apesaka muto opportunité lobi lisusu akokoka kozonga lisusu na oyo aperdaki po te ye azali nzambe tomonaki ndakisa munene na nzambe na kati na Adam na Eve bango baperdaki lipamboli na bango à travers bana Caïn na Abel moko asepelisaki nzambe te mpo na kotangisa makila ya moninga mosusu akufaki kaka mpo na likuni ya moninga me yango te etikaki mama na bango na papa na mama atikala boye akaniselaki ye lisusu kopesa ye seti koloba ke nzambe akopesa lisusu nzambe akokanisa lisusu nzambe akopambola lisusu na ntina wana tukoloba toza kofortifie bana nzambe na kati mabonde toyebi ke bato nyonso baza koluka mabondeli baza koluka nzela nini oyoyo selo ye ndokeli bota na bango akanga ye te bato ya quartier bakanga ye te bato oyo babundisaka bato basala mabe te me tozomikosa parce que mokonzi na biso ezali Seigneur Jésus-Christ oyo akufaki asekwaki alobaki ke soki tokolanda ye tokomona bokonzi ya likolo mpe tokomona bomoi na seko nga na yo tolanda yesu toperde te na eloko oyo atindelaki biso na se ya moi liloba ndenge naloba noki liloba eza nzambe Yesu azaki na lilita me alakaki ke mokolo misato akosekwa me comme ezaki liloba ke ye azaki nzambe azaki liloba wana na ebandeli c'est-à-dire no petolo oyo azali kotambola na ye akitisi elongi na se azali kosetone me nguya na nzambe ezalaki po ete ye atiaki liloba na nzambe na kati ya motema na ye. Est-ce que yo oti liloba na nzambe na motema na yo? Est-ce que la parole de Dieu demeure en toi ou que toi tu es en train de fuir comme Pierre aussi fuyait? Mais Pierre fuyait avec la parole de Dieu. Et comme la parole de Dieu est fidèle, c'est-à-dire Dieu est fidèle à sa parole et Jésus-Christ est vérité, la vérité de la parole a suivi. Bible lobi na biso que Pierre a bengaki Yesu te. Mais Yesu yemoko ayi pona nini parce que la parole, sa parole demeurait en Pierre. Est-ce que la parole de Dieu est demeurée en toi? Est-ce que la parole de Dieu est demeurée en toi, mon frère, ma sœur? Et c'est pour ça que je t'interpelle. Nous avons des séances de prière et nous avons l'enseignement pour t'ouvrir les yeux. Mais quand Jésus-Christ a rompu le pain, les yeux de Cléopas, c'est-à-dire les yeux de Pierre, étaient ouverts. C'est-à-dire que je voudrais aussi te dire, te parler, que na enseignement malakisi oyo tozopesa yo na nguya molimo centre misone kufungwama pe koyeba ke sengeli ozonga pe to la zonga ki akima kimbango c'est que yo pe kozonga mbango olanda bénédiction parce que tango ekoki butu yango ezakoyaka pe mbula yango ezokosila bénédiction na yo okozwa yango okokota na ina mbula sikate mais okosimba yango déjà soki misone fungwami landa matea oyo. Le jour est à son déclin. L'année aussi à son déclin. Le soir approche, comme la nuit approche. Mais, Yesu, ne pars pas, reste avec nous. Reste avec moi. Reste avec moi et restera avec toi. Alors, yo pousse à départ nabiso, to pesa yo adresse nabiso, nzia nabiso ya allo ezali oyo. 099 54 non 45 23 811 Nazongeli 099 45 23 811 Benga biso nanzela ya allo peto pesa yo adresse exacte pona oya ka kosanga na biso na mabomba mi oyo pe
na emoniseli oyo tokolakisa yo pe miso na yo efongwama po ete yo okota na année na succès. Shalom. Que nzambe na ngai apambola yo, que nzambe na ngai apesa yo makasi ke okoka kobenga pe kolanda biso. Na kombo na Yesu. Shalom. Lokola mission na nzamba tindaki yo te okozalaka na destruction. Mikarata ne kolanda yo, mikarata no mingi bato bazona nango kana kende ngomba te bongisa na nzambe. Nzamba lobani nzamba tinda oni nzamba lakisaki yo place nokoko telema. Nzambe alinga monelo wapi alobaki no la chantre na kati ne langana ye yo komi koluka o yemba na mokili. E baninga mosusu basimba kisi pona nini ye. Place nzamba alingi komonela mutu ndenge nzambe pe akosalela ye. Mais soki nzamba alingi komonela esika te ezakaka minyoko na minyoko. Yango wana tolobaki un mois na biso mobima na Yesu et sorti semaine na biso bandi lundi mardi mercredi ti kuna na vendredi nzambe wana atelema lisusu na ba déclaration pour na ko sauver biso bisika nyonso totelemi ezali malamu te tolongwa po te tozwa oyo ezalaki ya 2019 oyo nzambe apréparé tozwa bato oyo baza molende marathon ya prière tobandi yango oyebi sangwa mongombo oyebi mongombo ndenge ni ba prière nango ezalaka e ba yebaka lisusu ko évangéliser nzambe to ko betele to parce que asalaka na ye to ya ko sangana longo yo mwana mongombo oyo vanda olemba yo kasoki nini ba détourna yo koma ko tambola partout o mona ke nzambe azali te pote liso na nzambe talaka moto na esika oyo ya linga monela ye ngana yo to telema lisusu koluka nzambe wana asalela biso makamwisi na liloba na ye oyo tolobi ke vie ya Jonas ko bangela ngote esala opasi te kasi soki okolinga obima lipamboli kolanda lipamboli yango ezani ya mbongo te eza vie oyo nzambe asengaki na biso apesa biso yango mais à cause ya désobéissance à cause ya incrédulité à cause ya ba parti pris à cause pe ya ba sentiment démoniaque ke nga nalingaka na nga ye nalingaka na nga osambela place oyo nalingaka kuna nalingaka te mpo na boye alors ke oyo abungisaka voi ya nzambe azalaka na kimia na kati ya vi na ye te yango wana ndeko na Yesu na kati na molimo na kasango 33 na kati na mongombo biso na tomandi marathon na biso ya prière chaque pourquoi 2 heures na biso tozoluka nzambe akoka soko sala na nzela ba déclaration na nzela ko bondela ye po aussi ozwaki lipamboli na yo mais eloko ikaboli yo lipamboli ezali détournement olemba na yo telema na yo kote mususu na oyana ngate na yo kaisango moboy balobaki boy Nzambe oyo atindaki yo alobi atele ote ozomona ba détournement ngo ninga moko ozote tokosamba pa na biso ezane makasi ya tokende bonde pesaka bien te Nzambe alobi nini mpo na nga na bika nazana kati na lisanga bana Nzambe on est ensemble avec Jésus-Christ akosalela biso koleka ndenge tozokanisa mpo na mbula ezokende kosila tobandaki na biso banda prière banda janvier biso tobandaki teke lelo nde na teme tobandaki kosamba bana ka bilanga oyo wana olonaki esengeli obukango okobukango ni na réparation na restauration na image ya kosala contrôle ya koyeba nani azokotisela ngai likama to kokabola na nzambe to koboyisa nga nzambe akoka kolongisa nga to koboyisa nga nzambe namona loboko na ye eke ozala comportement eke kozala ba fausse témoignage eke kozala pe etamboli mabe eke kozala pe eluleli eke kozala pe etaleli eke kozala kosangana na oyo kutu bakoki kopesa eloko te yo pour faire ozala na kana bango alors nyonso yo osalaki ekobeba na kanti na suki ndenge wana ndeko mwasi ndeko mobali soki osepeli okozala na biso elongo tobondela mpo na lokumu na nzambe tosi tobandaki